ya madame Janine Mabunda, batali ba signature qui sont pour mpo akende officiellement, batomboli misapi likolo, Mabunda kwei. Après, dans 2 jours, babandi kopréparer comment organiser les élections. C'est ça les informations aujourd'hui. Oui. Eza te oyebisa bino diplomatie. Diplomatie, Trump afandi kuna, azotika Maison Blanche le 20 janvier. Pour le moment, histoire ya Congo mpe komama mpa bacongolais. C'est ça l'histoire. Les impérialistes ozomona communauté internationale, la communauté internationale joue le rôle d'un couteau à double tranchant. Koto baza chaud, koto ba froid. Soki bamoni peuple aza froid, yeba kei. C'est ça la communauté internationale. La communauté internationale, premièrement, c'est les intérêts. Intérêt na bango, place ezali bango bakoprotéger intérêt. Mais pour le moment, il y a pas l'intérêt Kabila au peuple congolais. Comme Kabila avait déjà vomi même na bacouloir diplomatique. Oyebi pourquoi président ti lelo Afrique ici nazokende te? Nous rêvons toujours avec la diplomatie. Combattant telema, lelo tosilisa awa biso nyonso paleni mpe. Voilà. Président ayambi, président ayambi bureau d'âge ya Assemblée nationale. Ayambi bureau d'âge ya Assemblée nationale, ayebisi bango clair: bosala mosala na bino, mosala wana oyo peuple alingi po peuple azala libéré. Et le président qui s'y m'intérim, ayebisi ye: président, soyez sûr, nakosala mosala jusque nakoinstalle nouveau bureau ya Assemblée nationale. Oyoki communiqué ya Néhémie Mwilanya na RFI na 4h30? Qu'est-ce que Mwilanya a dit? Alobi: toyebi bien, biso lelo tokokende te. Donc bango badéputé na bango, Néhémie Mwilanya aza député national, mais alobi bakokende te. Objectif na bango eza nini? Bakende te, batinda bato bake kosala mobulu. Sikoyo bato bakotinda bake kosala mobulu, ngai mpe nakosime combattant sombela biso bambeli awa, ata 30 mbeli, tokende. UDPS viva! Non, tokosilana na bango lelo, bakolala bibembe. Omoni lelo, lelo nde lelo. UDPS viva! Lelo range eza ya diabo. Soki bango baye na minduki, biso mpe mindu. Alors bamesa, bamesa oyo nyonso toomema yango, bakocomprendre que biso mpe tokei. C'est trop, c'est trop. Combattant, Kabila a pris ce pays en otage pendant 18 ans. 18 ans, mboka eza en otage, à genoux. Tobandi classe na première primaire, mwana azwi diplôme d'état, ti lelo combattant congolais azolala na salon na ndako ya papa na ye. Combattant azola, congolais 35 ans, 39 ans, 40 ans, azowela lupangu ya papa, papa akufa. Suite ya sise Kabila, ozokumbisa lupango ya koko na yo. Oui, yo kotongela bana no mokolo nini? Quand est-ce que tu vas prendre le bon boulot efuta yo? Congolais akomi ignorant, akomi mwana mosala pa baindien, porteur pa baindien. Un indien aye awa, ayebi okoma te, ayebi kotanga te. Congolais aye kutie mosala, akomi kofinga congolais na mboka na ye. Tout ceci, laissez aller à Joseph Kabila. Ale lelo yo ozoloba ke non, eloko kosalema eza te, otikali na zandu, peuple kuna akei. Bopesa biso mbongo, bopesa biso mbongo ya baaction lelo kuna mpo bayoka yango. Aujourd'hui kotokolongwa na bayedi mpe beso tolalisi bibemba ta 10 ya FCC ti bibemba bato ya PPRD balali bibembe kuna nde tokobeta maboko. Toepuis lobi mpe Kabila abima te. Et puis tozoyebisa ministère intérieur, DG, Kabila soki abimi, tokolongola DG ya RVN aéroport. Tobandi information wana ezalaki réarmement moral. Tokoti na actualité. UDPS viva! UDPS viva! L'actualité, toza na 3 points tokolobela lelo. Premier point, comment installer nouveau bureau ya Assemblée nationale. Deuxième point, comment premier ministre azokende. UDPS viva! Toza na 3 points, yebaka yango. Libération Congo eza lelo, jour où monsieur Emmanuel Macron alobelaki yango président Félix na France. Alobi boye: pour que le Congo se développe, il faut le Congolais doit changer strictement, totalement mentalité. Mentalité bacongolais kosala ndenge nini? Jour oyo badéputé congolais bakoprendre conscience ke baza bacongolais, Congo ekochange. Jour oyo conscience ya bagouverneur ekozonga ke baza bacongolais, Congo ekochange. Jour oyo Bagouvernant congolais, les gouverneurs, les gouvernants, pardon, bakochange baministre oyo bakoprendre conscience que nous sommes des Congolais, nous sommes au service de la République. Congo ekochange. Mais lelo oyo, combattant, soit exemple, batie yo DG ya DGI, combattant, ata oza motema mabe, mbongo ekoti 20 millions, okosa na trésor public 1 million, ozwi 19 millions, ole moins de 1, moins de 10. Prenez conscience. Deuxième point, outi oyoka le bientôt Tambo Albert Yuma sera arrêté aux arrêts. Kala mingi te, Albert Yuma aux arrêts. Premier moto Fatshi azokanga ya monene eza Albert Yuma. Tokosila na bino janvier te. 200 millions de dollars américains détournés, ozwi ancien directeur général ya RVA oyo aza na prison, plus de 350 millions de dollars américains détournés. Joseph Kabila na bacarré minier nyonso ya RDC, par année plus de 6 milliards de dollars américains. Peut-être multiplié par 18, Kabila sali, il a combien? Yo fandi awa, ozela indien fongola magasin. Biso bayoyo bangamba baindien, bangamba baindien toza awa ebele. Salaire nano ozwi te, si esila na calcul, ozwaka mbongo futela yango ka ndako. Yango tolo baministre ya travail oyo Fatshi akotya cette fois-ci, soki tomoni conscience na yo mpo bacongolais eza te, c'est grave. Indien ketya magasin si na mokali mpo congolais teka jour nini? Indien aketya magasin ntina cimetière ya Kimbanseke, na kati ya cimetière. Yebisanga, mpo congolais teka mokolo nini? Voilà comment sont en train de pauvrir les Congolais. Mais lelo biso bacongolais toprendre conseil, tolingi maboko. Nous sommes quel type de peuple? Fatshi apesi biso passe ya nord, passe ya nord, carré poto vide. Fatshi alobi ke kisalu me banda. Peuple congolais ben nous prendre conscience, ben nous sauver iti ya benu. Mais congolais ke naleka poto, congolais nge naleka pongi ti bubu yai. Congolais sika matelema, sauve iti yange itike na kwanda pays ekei. Kabila azwi pays en otage, abloke mboka pendant 21 ans. Calcule lelo oyo oza na age nini, ozozela nini? Et puis akoma na bino ba Salomon. Balobi boye, un pays, on ne libère pas un peuple, un peuple se libère elle-même. Congolais, lève-toi. Fatshi apesi pasa nord, mutu tozelaki ye wana, alobi kisalu me bani. Yo ozozela nini? Ti atanki yeba yango bia élection ezalaki na 2018, soki ozalaki na 20 ans, na 2023 okoma na 25 ans. Osimbisi 5 ans pa député na yo, député ovotiaki, osimbisi ye 5 ans ya vie na yo. Député wana akolobela yo nini? Député azorevendique salaire comme 11 000 dollars, oyo ozwa 1000 dollars mokolo nini? Fatshi apesi pasa nord moke futa beno encore en mbutu. Mais les fonctionnaires, vous êtes où? Un peuple malheureux, comment ça? Lelo oyo député ye wana, député mosusu aprendre conscience. Lelo voyou ya FCC elingo distraire peuple congolais. Jour nini tokotelema tosauve mboka oyo? Lumumba est mort 30 ans. Lumumba, moins de 30 ans, akufi mpo na mboka oyo. Etienne Tshisekedi akata kobota na age ya 40 ans, prison mpo na mboka oyo. Mais yo ozozela nini? Félix lelo si afandi, me bolobi ndenge nini? Il est chef de l'État, akosala 5 ans. Soki bolobi mandat moko, akefanda, akozwa salaire ancien président de la République. Ses enfants batanga na nava, bana na ye batangi na Congo te. Nayebi te nani akoza koleka mwana Félix na Congo. Et il n'aime pas Kinshasa, balinga Congo te. Bafandaka wapi? Na poto. Ses enfants étudient na nava, l'un des meilleures universités du monde. Bakuna moko ozo distingue thèse na ye, atangi te. Papa naza président de la République, papa nde wana azosala mosala na poto. Mais yo ozela nini? Quand est ce que yo kotya bana même na université Bretton Woods? Conscience congolais ezolala wapi? Conscience déjà RVA oyo bakangi, ses enfants étudient où? Na Washington. Okoka boye good morning, mais yo koloba good morning mokolo nini? Ozofanda, ozolala, ozela loterie basumba yo. Noke bafukama, bapasteur tielanga loboko, nazwa visa. Ça doit nous eloko faut interpeller biso. Pardon bolimbisa nga soki mpona lobi na kanda. Matisa mafuta, matisa mafuta, matisa. Voilà. Peuple congolais, doit prendre conscience. Eloba nango ndeko na ngai Richard Muyej. Ozozela jour bako Rwanda atikali abotolo mwasi ya ndako. Azwi yo mwasi na yo, asakani na mwana no na ndako na yo, yo ofandi wana. Tozozela nini? Les femmes sont violées au Congo. Les enfants sont violés. Les enfants de 4 ans sont violés. Nos enfants par des Rwandais. Naza na video moko ba Rwandais batelemi tala ebele. Baye babomi ba Congolais na Ituri. Basi na bango bazwi na bakoli. La police elingi maboko. Eyelekisa bango. Fatshi, Fatshi interpelle la police. Commissaire divisionnaire. Bien donné à Moule. Prendre conscience à la police. Le moment est arrivé. Libérons notre pays. Alors Fatshi ainsi à lobby. Le président a déjà parlé, ça reste nous les Congolais. Si on consiste à voir sa vie de peuple congolais, UDPS viva. Etikali eloko moko. Bikeko nyonso eza na ville ya Kinshasa tokobuka yango. Très bien. UDPS viva. Bikeko nyonso eza na Kinshasa tokobuka yango. Place balona esprit ya ba Congolais. Ya liberté Mosquée na ba indien komanda. oyo ya Citas, oyo eza na Itex. Eloko wana faut ozwela conscience. Place bakenda koloka RDC chaque jour. J'ai parlé à etikali to prendre rien. Bikeko matete. Kobuka yango. Ekeko eza na limete. Kobuka yango. Ekeko eza na liberté. Kobuka yango. Ekeko eza na maison communale ya Kimbanseke. Kobuka yango. Congolais c'est le moment. Tolamuka totelema. Congolais lamuka. Sika mabika pongi. Telema. Ngoli na Tshisekedi Tshimekwenda. Pays ekei ba Congo. Kabila veut nous acheter la pays. Alinga zo ba Congolais nyonso toboma biso. C'est ça l'intérêt ya Kabila. Oyebi histoire ya mouvement le 23 mars 2009. Oya M23. Eza le 23 mars 2009. Le jour où Congo face à la balkanisé. Jour wana Nzambe akota na nzoto ya Kamera, malgré aza Rwandais. Kamera boya. Eloko balongolaki na Assemblée nationale. Aboya Congo ekabwana. Kabila akei zwa Lukumbala, a créé mouvement ya M23 le 23 mars. M23 qui veut dire mouvement le 23 mars 2020, 2009. Comment il faut partager la RDC? Luka ngai napesa histoire ya ndoto ya baba. Basango bakoma yango. Luka ba évêché ya ba mafia. Senga livre ya ndoto ya baba tanga. Histoire ya Rwanda. L'histoire des peuples Tutsi en Afrique. Qu'est-ce qu'il veut? Premièrement, il faut récupérer les bassins du Congo. D'ici 2011, et ce Tshisekedi a telemi alobi non. Eloko Tshisekedi akenda créer alliance na Ruberwa pour sauver le pays. Bato bayeba yango te. Na Sun City. Le même a créé rassemblement. Comment rassembler les Congolais pour payer na Rwanda te? Parce que objectif na bango ezali le peuple Tutsi, il faut récupérer Congo. Dès qu'on récupère le Congo, il faut récupérer Cameroun. Donc on récupère la Cameroun, il faut récupérer Congo Brazzaville. Mais mouvement moni etelemi lelo. Ba Boko Haram, ba ADF Nalu, ba tout. Ce sont des communistes. Selon lelo ces communistes là, Fatshi a échenoué bango. Dieu est bon avec l'arrivée de Donald Trump. Dieu est bon avec l'arrivée de Donald Trump. Sikoyo lelo oyo, Trump est partant. Qu'est-ce qu'il faut faire? Trump fait, il faut finir l'histoire à Kabila. Avant que le 20 janvier, il faut Kabila nous finir. Quand il y a un chaos, comme ça Joe Biden est à son compte, avec le nouveau politique à Félix Tshisekedi contre l'Union africaine. Fatshi a passé son passe en or, peuple à zone là. Ah, ma campagne a donné le Simba Nangote. Tu dois être sorcier. Yango nazolobela ba bandeko na nga baza na poto. Bo prendre conscience bino pe kuna na bambassade. Surtout Emmanuel Macron. Bana politique ya mabe ya cash cash. Bino baba na ka musicien boke beta ye. Na baba na kosala ba carnival na na Champs-Élysées. Nga soki nazalaki na poto na kosala marche ya nga moko. Pour interpeller toutes ces communistes, les Français, les Belges, l'Allemagne, tout. Il faut qu'on interpelle bango. Politique ya Rwanda. Batu wana batutsi, ba na mauvais politique. Siko tutsi oyo lelo toza na ye. Ce sont les Janine Mabunda. Batie yo président assemblée nationale ya mboka bato na mbongo ya mboka nyonso oyibi okomisa yango ya yo. Ruberwa, Claude Nyarugabu, Bizimakala sont déjà Néhémie Mwilanya. Soki otali Néhémie Mwilanya otala azoloba neti congolais nzoka aza rwandais. Et puis bake balela biso basi banani. Aujourd'hui, bana José Makila baza banani. Mwana José Makila abala grande sœur propre Vital Kamerhe. Bana wana baza déjà dangereux pour notre peuple congolais. Mende Omalanga, mwasi ne aza burundais. Ses enfants sont dangereux pour la République démocratique du Congo. Lobi bana na bakomela biso bakonzi awa. Sikoyo mpo kokata yango, il faut sauver Fatshi. UDPS viva! Peuple congolais soutenir Félix Tshisekedi. Ndenge Angela Merkel, papa na balma balobela biso moko yo congolais. Lelo na kamwe Fayulu. Ah honorable Martin Fayulu, quelle honte! Martin Fayulu qui nous dit que non, consultation non na boyi yango. Je soutiens Bureau Mabunda, peuple congolais, ofandi aza awa na awa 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 azoloba. Peuple congolais osali nini? Lisanga Bonganga qui travaille avec Joseph Kabila azoloba bana lemba boza wapi? Peuple congolais aza mutu moko bokotele na misu bobeti. C'est le moment. Yango nazoloba boye idps viva. Idps viva. Idps viva. Nazoyebisa peuple congolais. Nazoyebisa peuple congolais. Union sacrée ezobima. Union sacrée ezali. Mais nazoyebisa chef de l'État un seul point. Président de la République, notre président, chef de l'État garant de la nation. Gouvernement ya union sacrée. Président s'il vous plaît, avant ebima, kangela biso gouverneur ya banque centrale. Excellence monsieur le président de la République. Kangela biso gouverneur ya banque centrale. Après kokanga ye, kangela biso directeur général ya banque centrale. Kangela biso ministre ya finance. Équipe ya politique monétaire ya République démocratique du Congo, ils doivent être aux arrêts. Betelanga maboko combattant. Chef de l'État, politique monétaire ya Congo, eza clique ya Joseph Kabila. S'il vous plaît, monsieur le président de la République, na 10 composantes ya politique monétaire, mutu moko te atikala. Mutu moko te ya kala atikala. Président, s'il vous plaît, s'il faut demander bato ya mayele na communauté internationale, na politique monétaire internationale, demandez-les, bako sauver biso. S'il vous plaît, bazali. Mais toyebi nini toloba bongo. Basango était congolais, qu'est-ce qu'il a fait? Si président faut kozongisa Nyembo Shabani, mieux vaut lui remettre. Si faut kozongisa Matungulu, osengi na ban, zongisa Matungulu aya. IDPS viva. Si faut demander Mami Mulumba, il faut kozongisa ye. Lelo tala Congo ndenge ekomi. Mai eza te. Mais nous avons première puissance dans du monde. Avec plus de 10 lacs, plus de 10 rivières, plus de 50 rivières. Même mai ya Njilo. Soki ekende Ethiopie bakosala église, bakosambela su te. Congo problème ya mai. André allez à tout Congolais. Okati bande kono Congo. Okati ba Congolais courant. Presque 6 mois. Ti lelo courant ba quartier musu bayebi courant te. Bozasi politique ya bandoki. Mais Congolais ozoyebisa nga ozoloba mabe. Soki omoni mabe oyo nalobi lelo limbisa ngai. Mais nalobi yango. UDPS viva! Viva! Oh non, mais ça réalité to vivre. Kende na hôpital na mama yemo. Vas-y, kende na mama yemo. Congolais zolala na mpuku place moko. Okende hôpital, ozalaki na malaria te mobimi na hôpital na malaria na nzoto. Eteni longondo tiye où? Tiye de l'UDPS? Bana na kati ya UDPS ba inconscient bazali. Moyibi monene. Même nos propres ministères de l'UDPS, qu'est-ce qu'ils ont fait? Nani a sauvé Félix na 2 ans oyo? Il n'y a personne. Uniquement ministère intérieur et affaires étrangères. Même Sylvain Mutombo, faut qu'on salue. UDPS viva. Donc, ça prenait la République. Équipe ya Union Sacrée. Yeba nani? Président okota retraite na église kota. Tokobuka mabolongo Nzambe alakisa bato kosala na bango. Qui sont des vrais Congolais bana souci ya mboka. Oyo bana souci ya mboka. Pona bango kopona. Kopona bango président tosengi yo les 7 ministères clés. Tya bato na yo. Si kozwa ba membre famille no baza bien tya bango. Bato tomoni Kabila atyaki Zoe. UDPS viva. Mpo tolingi gouvernement union sacrée ezobima peuple a sentir à l'aise. Le peuple congolais est sacrifié. Nous, la jeunesse est déjà sacrifiée. Tobika na ngolo ya Nzambe. Na mboka oyo, première puissance mondiale ya cobalt, première puissance mondiale ya coltan, première puissance mondiale ya mai. Rien que l'eau, mai na biso, ekofaire foutre un fonctionnaire congolais plus de 300 dollars. Rien que mai nako calculer yo yango. Parce que nous sommes des économistes. Rien que mai ya pamba. Soki tokanalize richesse ya mai ya Congo, tozala budget plus de 15 milliards. Regrettable. Baril ya pétrole, baril ya pétrole, na marché mondial, pas plus de 50 dollars. Mais là, tu as litre pétrole, litre essence na carburant. Congolais ozoya obimi, osoutenir ba politiciens ya buzoba. Oke bapesa 7000 francs, oke bundisa ndeko no congolais. Babandisa ngo lelo bolakisa biloko bolakisa ngo mbala moko. Congolais prendre conscience na mboka na ye. C'est le moment, réveillons-nous. Réveillons-nous, peuple congolais. Soutenons chef de l'État. Soutenons Jean-Marc Kabund. Soutenons ces députés-là. Oyo lelo ba prendre conscience na ba Congolais. Tobetela bango maboko. Le moment est arrivé. Le pays était détourné. Corruption partout. Moko azalaka na corruption ebongaka te. Yango na loba si nous étions des pays comme Bara. Nano yoki moto wana détourné 10 millions botie na pina kufi. Mais lokola ke œil pour œil dent pour dent, Bible epekisaki yango. Yango ekomi boye. Merci beaucoup pour la journée de la soutien. Parce que quand Oh, yeah, yeah,